Congo check check TV. Yasibo Mutombo. Congo check check TV. Yasibo Mutombo. Salut na bande konyo sobozolo ndabiso partout dans le monde entier. Jerry Kobetox na bino yeyo mwana mobalo azosala bino musala DC7 de la presse. Merci beaucoup ndenge bopona ngai ndenge boyamba ngai sana toke na ba porte na bino. Merci beaucoup na bande konyoso ba abonné nyonso ya chaîne oyo Congo Check Check TV ya Yemoko boss Sibu Mutombo papa na biso aleki papa na bango et puis talaka rayo mobile ya pembe na pesi bambote belé et puis na pesi mbote na cœur sensible na pesi mbote na batu nyonso tu ya Congo Check Check Darling Love o tozana na Kinshasa wala kanona na pesi bambote belé et puis meti na pesi bambote belé meti matezolo na pesi bambote belé na réalisation tela musala makaso sala au four et au moulin talaka montage yo. Donc lelo Jerry Kobetox nazana ba invité na ngami balé avant peut-être na lo ba sujet oyoto analyse oyoto conseil la bino Darling Love yom toza mo kambi zaka vous avez droit de savoir hein? Vous avez droit de savoir lelo to la bino analyse moko za vraiment très choquant et vraiment na bi ke boko lela na ba parler sika bozali par rapport à likamo et comme linde ko na biso par rapport à makambo et comme linde ko na biso vraiment boko lela makasi et puis e ko pesa bino na mawa. Pourquoi Kinshasa oyo makambo ezo salama tozo comprendre te yango mwana nzamba linga zonga ndenge ba chrétien baloba to yemoko nzamba linga boma mukili yango na makambo ezo salamo mais na pesa nanu maloba na bandeko nanga nazana bango awa po to lobela nanu sujet wana gloire mbayabo. Bien Jerry Kobetox bien makasi loba na oni noko bisa bandeko nyoso ba abonné nyoso ya Congo Check Check. Bon liloba moko na websaka bandeko na biso Congo Check Check ndena mesana to s'abonner yo yebi na ba ona bazati na ba bazali po makambo ya vie pesa mara vie penande zalara ko aider batu na ba difficulté ndeni ba rotambola même si biso toza ba sainte mais to salara makasi tant to komara to koma ba simple na ko apprendre ba ndeni vieux zalaka. Donc c'est un peu ça n'a pas si bongo le boss c'est le papa Sibu Mutombo. Moi je l'appelle mon fils. Mon fils moi na liboso le papa Sibu Mutombo. Voilà, merci beaucoup to longwe na ngambu ya ndeko na biso mbaya gloire tozana pembeni awa tozana ndeko na biso Blandine Bendo boni santé. Santé ça bien kobe d'ici site quoi. Parole ya ba comédien quoi. Chaque Congo na biso yundi makambu quoi. Alors na bandeko no so batali yo na ba misusu na batala yo te moi liloba liboso oyo ko pesa bango ya espoir to ya bolingo ezani. Na bato ba moninga lelo en tout cas na lingi bino na ba monanga pe déjà en tout cas bino linga bino je vous love quoi je vous love quoi na pesika ba gros bisous na Fortina vrai chérie hier na Suisse na Genève mo bala moi si ya bato ya fiston la ciblime même tata la fiston la ciblime t'es pas mon bali ya bato ya Fortina vrai chérie voilà appelle tozolo bela makamba mobali moi si yango pe liso tozo beteza trop triste par rapport ya couple moko bande konanga toza l'attentif ya koyoka lisolo oyo to sujet oyo elongo na bande ko bazolanda biso na pesi couple ngoma mbambote belé mama dongo mamotema ya fioti ngoma lisolo na biso ya lelo ezali ndeko moko ya mobali ya bengi nga lobi Jerry Kobetox motema nange suki Jerry Kobetox na sala nini be mission na bino na Congo Check Check ata naza na Kinshasa to naza na poto na talaka yango to yebisaka bino bokomelaka biso na ba email bokomelaka biso na ba commentaire wana masolo to betaka ezaka ya par hasard te batu pena ba yebike Congo Check Check masolo ya vie ndenge gloire mbaya uti koloba awa yango mwana mobali tonton na biso akomelinga aboyi na tanga kombo na ye mais alobi kaka betela nanu bandeko ba hotelanga bamona ni lolengo basi bandeko basi basalaka biso mabe. Donc tonton na biso lisolo ezali d'abord moi si na ye a beteli lisolo ya vie na ye mobimba po akoma tina po oyo mabe moi si asali mobali na ye. Donc mwana mobali akutali na mwana mwasi moko aya déjà ko fiancé ye et puis bakomaki pe tina étape ya kobala na babalani mais avant babala na mwana mwasi wana na âge ya 14 bandeko bima déjà na noko na ye. Donc yaya ya mama na ye ane ko bima na ye
et noko wana eza ba noko oyo ba et puis aza demi frère ya maman ya la fille wana et puis ba noko bazaka na ba mbongo o bazaka so ba na famille problème eza ba cheka likolo muninga a libérer mbongo noko wana banda ko bimane depuis na 14 ans tala noko wana a umeli na ko bimana mwana mwasi na umeli ko bimana mwasi comme akina étape moko na ta moko boye mwana mwasi pa koli akomi pe majeur et marié ya banda ka na 14 ans mwana mwasi ko proposer noko na il faut abala ya komi na fiancé na noko magaza ki na kanda makasi na permettre ki abala ayeko zo fiancé wana ayeko zo wana po fiancé na lelo koma na musala wa sala noko nde mutu asala ki mwana mobala na zo musala wana na relation ya noko wana et si tozolo ba ke babala na ki awawa 50% ya libala ya mariage on a pour salama noko wana nde mutapesi ba moyen financier wana et moi si avant 5 jours babala na mobali noko abengaki ye balali na flat noko abandi kolobani na za mobali na oti ya suka to bali boy na boy mwana mwasi aleli et puis basali nyoso to bakokaki kosala tala bino bandeko basi mais après mariage après kaka nuit de noces tala ndenge nzamba sala ka makambu na ye mwana mwasi wana vandi na mobali na ye atali mobali na sokoka te azolela na butu moko na tongo moko ba 4h mwana mwasi bandi kolela mobali avandi sie aebisi au deuxième jour ngana uti ko balo na kolinga to lela parce que oza mokuwa na ngai uti na nzoto na ngai eza problème nini mwana mwasi akangi mutema te alobi ayebisi mobali vérité nyoso na poisa oyo mobali abeteli biso mobali na ngai tala na bima na noko na bimaka na noko et puis musala okuto ozwa ndenge ozwa wana noko abujaka makasi mpo kaka asepelisa yo nga na bimaka na noko depuis na âge ya 14 ans et puis noko akontinua kobima na nga ti lelo ayebisi pe mobali noko auti obima na nga dans 5 jours avant mariage awa nayebisi bino bandeko bozolanda biso na Congo check mobali aleli mwana mobali atangisi ma ya misu atali mwasi na ye olika munino bomelanga boye pe otiki nga toke na procédure ya mariage civil coutumier soki na religieux nyonso tu wana otiki tu toleka nango yango mobali abi nanga Jerry Kobetox tika na pesa wana maloba otalisa bato ya mokili eloko nini oyo basi bakoki kosala biso ya mabe ya boye na sala ye nini siko nazoyeba te na sala nini ngai pe ko nalingaka mwasi na ngai naloba na kobala une fois pour na vie tala place mama ya likambo ebandi topesa na maloba na gloire mbaya par rapport à sujet ou par rapport à lisolo to betio na biki sali bino mawa esali bandeko bazolanda biso mwana mwasi azobimana noko na ye na âge à 14 ans ti kino na era bali bon Jerry Kobetox et l'homme mon koloba ça fait tellement mal hein yo ke loka boy nation le roi qui na famille na pas si peu souci il y a des femmes en musuna vie akoka kwa question ote ça fait mal yo ka ke oncle azobimana neveu na ye premièrement lo na royebisana na bato na papa oyo apesi biso ces jeux ça ceux là qui ne connaît propre je ne pense pas qu'il y a encore ça là ou botamina maman na ye je ne pense pas donc isalinga pasi moko boye donc naza un peu na pasi nanu ya banda ko se révolter ndenge na Congo check ba ebinga oui eza pasi eza mawa soki ba famille ya mobali bayoki il peut s'imposer ya kokabwana na fiwana mais quant à moi attaque mobali na yebiso une faute avouée est à moitié pardonnée donc le problème est que soki ezalaki ayoka kiango ailleurs je peux dire que non atomboka mais le roi moi sinae ayebisi yango afo garder secret na pona bango yango na okende Jerry Kobetox donc quant à moi ceux ngai na sala que non na tout na via moi sposo monde déjà mutu sa komi na po ya obimisa likambo ya ko avouer c'est qui fait comme mon likambo et comme mabe ndeko nanga mobali sala lokola obali vierge te tango bande ko bima
ando bimana mibali mususu mais wana noko aza noko ni direct aza demi frère ya maman aza demi frère ya maman na yango amemi mutema mabe ya okoma na point ya sale bon omoni ba noko bazaka na bambongo na ba famille souvent il s'impose na ba pouvoir na bango pour na détruire bana batu mususu. Je ne pense pas que ceux qui azalaki na ba pouvoir mo boté yo ka se ka plaisir mabo ya salaki on kaka ouvertement mo ya salaki yango c'était par force même si comment on a comment qui nango normal et comme nini mais on sorta la pendant ça pour na nini il faut demander on sorta na place au la té et on sorta na place au fanda té et si ka ya relier les até ana choité a la maman zate msu papa zate azan choité il y a d'autres histoires au batum soso baeba té na vie soka tazaki n'est pas maman ni n'est pas papa ni là ça peut aller on peut dire que non a sali on pour na bolingo mais ils a passé te bakelo ni mutasali na passe des fois na kama na Congo moni mutayibili pa ba obete quand ta moko beta ete il faut mon passe mutango ibili pelingo lobani nzala et manifester na nzota mutu zwali pa musuba xile PC na maya kende. Ce n'est pas dit qu'il faut bêter fimbo. Voilà, gloire ya pema na mwa muke na moni vraiment koti na mawango. Toke na ngambu ya ndeko na biso Blandine Bendo, gloire ya lobi mobali ya pe salem susu tamoro boya comprendre le ne sali saki moi si na ye problème wana et puis à garder secret on est la secret mo loko la professionnel. Ils a passé Kobe quand ninga nazana ngaboyi Bendo Blondine noko na ngai lijo bolombo na bimana noko na ngai yakindokiti insiste ngwana ti atabimi ataza demi frère ya maman na azandeko ya maman na ye azandeko demi frère la ksidine to botem na maman papa moko te to botem na papa moko maman moko te yangwana te boza déjà bandeko azandoki mobala na so azandeko na ngai bakosoka na te bakoko zonga na te Kobe tara banda 14 ans tina ajo ya bali to seka sepela ki na ngopenza il allait sous viol te wana ni quoi sepela la fille il est sous viol te donc ça sepela donde akushaka na noko ne ko sepeli sai pona ngaku to fa bana na kana noko azibo tutu ne wana ke pesa mbala mwa mbali ya batu ti bo comme de la bo pembe na libala mo bimakana oncle na yo poni kizabulo be poni kindoke makasi bila moye makasi zo mona na be poni il pas ça kindoke mais quand même noko pe peut-être les mutu aza ko condamné Kobe 14 ans à sa colis pas monsieur 14 ans on a 3e déjà so dans maye le bébé so banda 14 ti au Bali ina ane mona mabe tant noka banda qui est dès le début ce qu'a sepela ki na ngote nga funda noko papa mabango ben inga suka wana maman za ka soute famille etikala ka oncle wana pona nga komata fazer na balabala kiasa yiloko asali ya salite wana obimana noko nao eza honte ya soni ngana okokate non préféré là na zando et bon on a on ndeko na biso gloire à lobi gloire ya lobi ke pasi mususu ezangisaka mutu asala bo mutu mususu pa mesani na balabala ti ala na baba jour moko mona ngondi ala les 10 jours bon Féline zali eza kwa eza yi mto liboso te ke noko to ndeko mama to ndeko moko bimana ite baza belé Kobe même mususu ba linga na bango te basala ngo pété mais njamba sunga kaka voilà merci ça fait tellement mal yo ka Bendo ça fait tellement mal yo ka moi ça zanga motema boy oyebi koloba kolala libanda c'est bien bon hein em su Bendo akutana na chance na famille na bango tikola libanda te em ça passer na ba vie critique te peut-être yango elobi c'est bon hein omoni j'ai là Bendo pardon s'il te plaît famille moko oncle tikala o fiana tikala kinae ezaleka oncle wana Jerry Kobetox qui faisait roya oloba alinga que vivre coûte en fer koleka oncle na bang prevane na komi na banda lungwa libanda so talibana ya basi ya ba fazer o baza ba 12 ans bazo coucher na mibal dernièrement na 23h to utaki fête moto ozonga mwana ya 23 ans na aremo basala wana ezalwa arependa ko fandi na kit mwana mwasi na mwana mobali otali mwana moya mukie
garçon mo boazo bimani pour za fazer pesa mon côté mi balé misato obi mutu soka dans la position ya faiblesse hein il peut faire tout il fallait ndeba neko to ya oyebi eloko lelo nini ça ba mi balé lelo ya musuki pede to et ça baba so moni ndumba nyonso tanza balabala ko qualifier ta o finge ndumba ya musu aller sa maman na ya futela bande ko ne ba université hein mais par rapport à Fianezani Nigeria Kobetox, Azane Sika ya kokendete, son oncle Azo s'imposer. Azo s'imposer za pouvoir zanda kunaye. Mais ce que akoko kate metan o ya moni koki, amoni mobali na ye. Pour te tenir message na yo, mobali na ye, azala ki pe na moyen nu ya kozwa ye te. Aye ko sala par rapport ya effort na ye na relation ya oncle na ye wana a s'imposer na nokonu na pesi musala abane ko luka refuge ça se voit que mando luka refuge ni na okende a se sacrifier pour le mobile na zo musala pour mobile na zo position moi je peux dire comme ça même si des bas âge ando salango po azanga ke sika olala mais tant yo mona ka zui mobile na capacité na relation wana a s'imposer pas oncle na ye oncle a pesi musala tant abali il a la journée té quand même bouton nuit de nos soit avoué en pour mon amutando ça les locaux n'a pas signé ndako sala on a pas batunion surtout bazana na Congo tchèque ba obtenir nga regardé sincèrement je dis ce que je dis c'est la vérité même si na je peux dire quoi na batu o baza a bazo na bato bazo assister biso ouais par rapport il y a na par rapport c'est la gloire c'est là na par rapport il y a assistance il y a parti Kobetox na ba fi musu ba fandia je ne pense pas que baza contre nga te maman tala bendo biso ngai gloire on a za témoignage vivre en fer gloire c'est là non c'est là moni bendo asili bendo c'est là mais là moi ma ya pio na ina tuno na ina baksa su ki loko gloire à lobby yo komona te que moi si mundeko na muninga na moi si a se sacrifier alinga ki mobali quelque part ngape na zomono c'est comme si on dirait alinga ki mobali na ye ya moi sala ki tuana et lobby pe gloire à lobby wake kaka le même jour après nuit de noces lobby na onda kuna ba nuit de noces comment na ba flat auto et na ba sala auto lo ba cher ba pesa ba nuit de noces ya bonus pour louer cher parce que deuxième jour ndebo ko ya na ndako na bino mbala moko beti lisolana akaya pe ko tika babota bana kobe omoni sika maile ya mutesuki sika nzambe bandi. Moi, j'ai 14 ans. Ça, le cas qui nous a mis des solutions. Bano, bazanga batata bazanga ba mama orphelin ba orpheline. Nous ba c'est là bango. Yo le cas kana mozindo. Mais l'église c'est belette. L'église a lelo balinga so bat bala la ele. Comme ba yambaka. Te so ko sama l'église ou on est secrété. Mutu ko moi na ba adopté. Moi 14 ans. C'est avec l'église ba adopté. Yamo kwa sepela ki ya kwa lengi abimaka na noko na ye. Siko yeso ozo konane noko te kaka mwana. Ne loko gloire lobi ke to mwana ba mususu ba chel. Ba chel mususu ko ba para bazana na bambongo ba para na bango bazana bambongo ba teme mususu ba ville wana bana nzala te. Me biki chel po anini. Eso papa on ba baby sabo mboka mabe ba sacrifier bana. Siko la fi wana ya nzamba salaka. Nzamba saila muto lukia usaila aza mwana ya mabe doso kwa noko saga mbo pona nini po mobali do fiwana mobali do monoko na e azu mobali fiana mbanda na ifasi mbanda na eti taka bana 14 aux jeunes filles tina ajo kebala ba coucher combien de fois pona nga kutuko azu malédiction de abwakeli mwana mobali ya batu sincérité de obimana noko dosa ki ndoki moi mabe mon mobali wana so ande kuna ngai il doit décider siko glomba ya ngai ngina tuna pe likambo bendo alobi awawa est-ce que mobali pe moi si pe akoye kotika nika ate babala na bango na noko pour alem susu acha désordre koti wana na Jericho Betox amoni libala il faut faire la différence entre Kimakangu na libala ce n'est pas facile ya osenga obi pourquoi ba mindele bazara toujours na petite soka lingi a fiancé moi sinon to a sengi na libala bakenda na lie moko eza un peu calme hein azo senga ngwa afukami ebi ko fukami ngolobani azo supplier oko vivre na mutu na relation mo ya Kimakangu mais comme tango sengi relation mo boki obala ya boy ebi pourquoi boy
peut-être quand y est en mona ke yo ozana ba critère yi azala kana ngoti na ndako libala. Mais Jerry Kobetox selon non lobano ben dans loba c'est comme si tu vivre na poto ko adopter. Ici en Kinshasa ça n'existe pas. Oui, ezali. Adoptaka. Ba adoptaka c'est bien. Kokutana ezalaka libaku. Ezalaka libaku. Ezana onje mon côté na Congo oyo tokolo ba ke sur 100% oyo kolo ba ke sera ban en charge 100%. Archifo atangilanga yebisa bendo atangilanga kaka onje moko oyo sera ban na sosi. Ko bunga mezali. Ngata surtout na kolo ba bolimbisa ngai surtout na Congo web. On t'a l'émission mingi. Bongo a mundelo ata kufa. Mama na mundi monte ko kufa akina akina Felina na aboko la bana bazanga ba parents. Ezali. So amona ino te. So ki amona ki ne ofele. Na yebi ke awa échauffer makasi. To luka silisa na lobi boy. Malédiction sans cause et ni les sans effet. Ils en cause te. Yo kana ebisa yo. Omoni même si na loi soboki bosali crime. Que oza chauffeur ba braquer au munduki. Bosali crime. Bosali crime. On ne pas forcément. L'État doit avoir précaution. Cette personne a fait cette chose. Namakasi. Volontairement. Bazalaka. Même si au côté de prison. On a peine mon côté. Nabatu oyo. Basali crime. Problème. Jerry Kobetox. Est-ce que n'expliquer clair? On m'a dit bendo. Aolo bapolo badana beti kao. Kao nangana yesa nini. Mwana mwasi wana amona kiki yé pona yé tala mutu nyoto titinda salama pas à faire ti bendo alobana pamba to mekane no mkomsuna nuka ke no to betane tour ya butu 3 jours ka pamba ke no to bima soir mo bo to ke to melite to zong pa obi fatigue ozana ngo sko oyo la na libanda ya mo bo oleka pena mo pena kama yeyo penda alekao bendo aloba makamwana yebite Jerry Kobetox enfin na yebisa ndeko mobali boyi papa na otalo na caméra oza mobali ya liboso te o bombi secret ya grave ya mwasi na yo soki oyoka ki ngo par intermédiaire là je te conseille quitter mwasi wana mais lokola yé avoué papa ozalaki le seul refuge na ye donc oza lokola akoti na mboka ya Kana donc yondo za refuge na ye yondo za Moïse no bimisi na Israël luka ba pasteur ba sambelo omoni oncle banda osala wana abanda ko sala ngopo na ya donc sotali mwana wana dès les premiers jours ndi mettre oncle ngaye izalaki ko zanga pe pasi nde salisa ki yango alors conseil na oyebisa yo luka ba pasteur baza voilà bokende na ba pasteur ba prier les mois sina yo continuer vie na yo changer page. Ça là le roi moi sur bimena mibali obali vierge la vie continue. C'est ça. Voilà, merci beaucoup natanga pe moi muke bandeko bazo komela ngai natanga moi muke tozana mama Pascaline alobi Jerry Kobetox maramusu sesenga kibonzambe mwana mobali wana zwaka place na ye na mutema ya kubosana awana pesi gloire mba ya raison. Oui, c'est ça. Azwa pasi ya kubosana abosana mabe wana tozana mama na biso Mireille Munangi alobi mwana mwasi oyo azadia bulu abia zadia bulu à côté libendo à côté libendo voilà nazo zonga na gloire pour peut-être to 6 anayi tozo lukela ndeko na biso mobali solution yo lobali lobana oni no ko bisa ndeko na biso mobali azotala biso o ezalo ko ya conclusion to luka solution na likambo zonga penza bien yaya papa na non la fille oza mwana mabe makasi donc c'est que muta diverger qui pesa oncle nae oza mwana mabe oza mwana ko fana batute oza mutu fo pese musika yaya nzamba sela ba felin so luka ki anga décevoir yote begize belé o bazo zo kutuna mikoro bafanti ba on église bongo yo mona muke mine na oboya yo ata na ofeli na so kendaki bo fineze belé eza ebelé wa mona mabe makasi pona ngai forobo mbaka sekele wana
Yo mono lobby mo choqué moi mobali ya batu. Mon oncle nao azoya ki mobali no musala na ndenga ki bombanda. Tina la pembe na libara na yo. Soko yaki lo moko lingaki yango te. Oncle ndo sala ngona ndengo sanga pesa ko kende. Tango mo déjà ke mobali nga bala yo. Ngoko stopper. Tina pembe na libara obi makana oncle na yo do seko c'est plein no oncle nao. En tout cas moi na mabe papa basi bazé belé. Moi ça il y a malédiction. Comme te bibi na noko na ye a déjà malédiction. Malédiction la papa erolata yo tina ndako bo vanda makamne ko marché te. Pas bibi na oncle na ye c'est inceste déjà. Et ça donc au consommer les soumou déjà. Pour nga la fille ka basala nzambe ba prier pour na. Pour déjà li babé. Moi na ko mona bulumbu ya papa na été. Yo moni bulumba noko na yo. Moi ma besoin moi ma bé papa boye voilà j'espère que toke na ba dédicace mbala moko mo ya conclusion dédicace nanga na pesi na Fortina vrai chéri na lobi bien Fortina vrai chéri otali mo sokumisi nzambe ko yef afana na Suisse na Genève mutali Fortina vrai chéri na Suisse na Genève azate moi si ya bato ya fiston la sublime ce que la fiston la sublime que tu l'été aza mobile ya Fortina vrai chéri babalaï na mbongo na pesi maman chéri Pierrette Loussoa maman chéri en tout cas merci ce que na kendaka poto magena zonga Mtabing sang oncle na nga mayo ndimaki oncle bing sang na poto na kine soko boyaka menga kendaka na poto te oncle na nga Lijo Bolombo na biko tata kichasa wana kin Pierre ta fandaka na Belgique na Liège maman chérie ba gros bisous na baleki na nga nyos bazakuna. Voilà, merci beaucoup. Voilà, tozongi na gloire mbaya. Na biko soyo lobaki déjà mot de la fin na yo mo ba mbote na ba ndeko no so wala no na Congo Tchèque. Bon, Jericho Betox na permission na yo pe ya Congo Tchèque nazo linganga na pesa misa na Alvin Kondi babi mosali na Nzambe balobi bientôt déjà na novembre bozo déjà moi eloko moko babi muto ayo longola pinda batu na solo ka oba mesana koyemba babiloko mobo babwaka batu me ya osela ka Nzambe témoignage vivant po ependa uti dans linéa Nzamba pesi le boko na bwaki bongo na pesi sumbo te bongo na mon fils les boss les patrons yo faye ka ozala les patrons Papa Sibu Mutombo balobi bena wakwetu mashwa mumenu babita on a lobi bongo bon assistance à Pati Kobetox na meti tima vraiment magamunyo soteza bien na cordon na biso awawa darling love na pesi bongo maman na biso moko ya wapi na babi bena ya patron na biso maman Mujinga wa kwetu. Donc c'est un peu ça Jericho Betox. Voilà, merci beaucoup de Komina Souka. J'espère que ça bino plaisir bande konyo so bolandi. Soki bo sepela ki na sujet oyo bo komela biso na email. Soki touché bino makasi bo komela biso bo pesa conseil na mwana mobali oyo azolela asala nini. Gloire mbaya lobi abosana. Mais ndeko na biso bendo lobi atikaye. Moi ça naza moto na soloka donc boko mela biso toujours na chaîne na bino Congo Tchèque TV ya yemoko Sibu Mutombo et puis na pesi mbote makasi na PDG za moko vraiment Jidas Gislain Bolou donc Gislain Bolou na komesa na mingi na kombango donc on sala bien waneza bato Jericho Betox so baye sika ba on sala kitoko makasi donc on sala bien quoi na pesi mbote na maman Pascaline depuis Angleterre et puis na lebi sibino toujours continuer toujours kolanda chaîne oyo metitima na caméra et puis na réalisation bo continuer toujours kolanda Congo Tchèque TV bye bye on se retrouve na émission Koya Congo Tchèque TV, Yassibo Mutombo. Congo Tchèque TV, Yassibo Mutombo.